Merci, Tozala Kimia, lelo le 6 avril. Tozali kaka kokanisa likambo yango oyo elataki nzoto. Journée à lelo toye na biso kosala autre chose te. Toye kaka kokomisa likambo. Ebandi mosika penza. Euti mosika po ete lelo na nzela ya tata Simone Kimbangu etumba ebima mpwasa emonisama batata bamvoila bango bankolo batelemisi likambo pela moko basusu bayoyo babundaki pe lokola na likambo lioko ete moyindo azwa bonsomi. Ezo sala pasi mikolo ezoleka kasi tozokoka nanu kaka te kososola likambo na mozindo. Nasepelaka na nzembo moko nayebi te soki eza ya jeteki to ya koreki nayebi lisusu te. Nzembo wana elobaka ete pasi ya Kimbangu ekomela biso esengo. Est-ce que tu se rendras compte que soki lelo toza na mwa o toza nango keza na mutu amona pasi pona yango? Mokili oyo mopesa melina yo o Kimbangu yo kabiso tosangani pona bolamu na yo osalaki mokili oyo mopesa melina yo o Kimbangu yo kabiso tosangani pona bolamu na yo osalaki yo mokili yo kabiso yo kabiso ekolo pasi na yo ekomeli biso esengo mabota maso masangane pona yo Kimbangu yo ozaki kimia o mokili tobi nzembo wana toyoka yango mingi à la famille nos frères kimbanguistes eza ya bango. Maloba wane salaka ngai pasi maya miso etambolaka ngai so nayoki yango. Lorsque balobi mokili oyo mopesa melima yo o Kimbangu yo kabiso tosangani pona bolamu na yo osalaki yo mokili mokili oyo mopesa melina yo o Kimbangu yo kabiso tosangani pona bolamu na yo osalaki yo mokili yo kabiso ekolo yo kabiso ekolo pasi na yo ekomeli biso esengo mabota maso masangane pona yo Kimbangu yo ozaki kimia o mokili. Tango na yoki maloba wana bandeko na biso bayemba yango
esalaki ngai mpasi na motema. Nazalaka na kasete wana papa moto azalaka na banzembo na ye aza koyoka depuis les années ba 94 babilo mwa ndenge wana. Nzembo wana chaque fois nayokaka yango ça me fait mal. Balobi mokili epesameli kimbangu, n'est-ce pas? Mabota manso masangani pona kimbangu. Il est vrai. Quand je le dis ici, bon, mais dans le contexte, il y a tribalisme. Hein? La plus grande église au Congo africaine, la plus grande communauté, congrégation religieuse, oui, Sangisi Batu, les Akimbanguistes. Et ça, la choc comme on a qu'est-il là, toujours tergiféré autour du pot. Lorsque toujours tika na fanatisme, eza la biso bato benga ba kimbangiste, na biso bayo to ba tolandi kimbangu, hein? Biso nos tozaka na sanga moko ya bana tata Simoni kimbangu. Kimbangiste tata diangenda kuntima telemi ba tata misato bakeli yango. Ba courant mususu ebotami ba boyaki na bango ko sangana na batata ba bakende ko lancer ba plateforme na bango tozali lelo na masanga musu etikali na bangunza o ba sangana kina kintwadi ba papa ntwalani kino lelo la ligne est longue biso to kitani ba tata masambuki di lelo melikambo euti musika ebandika na tata Simonite ebandaki avant baya mafuta ba mama matondo baya kimpavita bazalaki bele mais muto ya telemaki asangisa batu abimisa komba moko boye akotisa ngwe bando bunda sur le plan politique et de science molimo ala tanzoto otro binzambe kate na bato ezali tata Kimbangu tata Simoni yala gaya la munza ya mvimba bongo to bongo te tata Simoni nini tata Simo walungine la ke ya la munza ya mvimba tata Simo walungine ya la munza ya mvimba ya la tata Simo ya monza ya vimba balobi ete ayala na koyala na Kikongo na lingala tokoloba nini, c'est-à-dire à régner bon on en français na lingala kokonza parce que mutu nyonso akokonza mais koyala kodondwa pesa na Kikongo na litolo koona na lingala toloba nini, c'est-à-dire atikala tolukela ngata expression c'est-à-dire atikala likolo ya batu nyonso atikala likolo ya mokili mobimba, c'est-à-dire azana sone azana mutu aleki ye azate grand prêtre mukolo mukili tala Kimbangu ezali la plus haute cosmogonie mystique de notre pays. O nganganga o ngatamfumu o mandona o nani biso nyonso o zebola o soki nani ato salaka nini grand maître eza Kimbangu. Tango tolobelaka Kimbangu na kati ya religion toko personnifier yango na batu bakimbangisa bakoloba papa Simon Kimbangu papa Simon batu musu bakoloba Kimbangu ezali kingandi. Pourquoi toloba bongo? Parce que Kimbangu eza kaka kombo boete, c'est toute une civilisation.
ndenge na mokili babimisa théorie ya Krishna eboti Christus ndenge biso na bassin du Congo na Afrique obana na nord ya Afrique ti na sud oketi na monde entier na proximité jusqu'aux extrémités de la terre tu trouveras les Kimbangu. Les Kimbangu, c'est lui-là, les Congo, les Akongo. Mais seulement, en 1921, un homme s'est levé. Parce que il y aura toujours quelqu'un. Il y aura toujours quelqu'un pour donner sens na likambo wana ete monisama na miso na bato nde lisanga bayangani na kintwadi batelemi comme un seul homme, c'est-à-dire oyo amemi vibration na ye, oyo amemi vibration na ye, oyo amemi énergie na ye, bankulu nyonso basangani bapeli na molimo na kimpeve kimbango atelemi azwi maloba na kombo ya batu nyonso. Alobi na mundele, c'est fini. Bino bandeko na ngai bayindo tala boy. Tomoni pasi mingi, c'est fini. Kake tumbo babomela ki kimpavita, même discours ezongi. Ndenge touti koyemba bandeko na kimbangisa bapesa lokumu. Balobaka kembo ya tata simo uzia etele. C'est-à-dire nkembo wana vibration wana etambola. Tolobi te vibration wana evanda quelque part. Mais ça la nini? Uzietele, uzieta. Pona nini maloba wane zoloba mana molimo. Lelo tozwa fanatisme to tia liboso. Yango ezomema division. Tango tozoyemba banzembo wana, tozoyemba ngo te parce que tozangi banzembo. Non. Toyemba kango po eza na histoire, eza na lien. Lisolo ezali oyo peut-être mingi toyebi, misusu pe toyebi te. Kozanga koyeba wana yango mingi tokomi bakimbangiste na loyenge. Osombi tissu ya vert na ya blanc otongisi au défilé le besoin baptême menzoka na mayele na yo na no komi kimbangu te ndenge moko binoa papa Masambukidi abotamaki papa kimbangu ayaki koloba oui likambo uti musike zelati nzoto toboyite siko lati vert jaune ezaka tissu te okoyo azope baptême. Tout ça, il peut défiler, aussi il peut défiler. Parce que c'est le colo, papa d'Angenda Tigaki, hein? Makambo, tout le monde a une civilisation Congo, où il fallait tamboui samboka. Bah, surveillant qui m'bangi, c'est un bon monarque, surveillant. Style ou un bon monarque, c'est ça notre armée, c'est ça notre police. Maintenant, nous prenons aux commissions les camoutes, c'est qu'il fallait ça. Tant que babenga ba makesa na Congo, hein? Na makesa mako siko na lingala basoda na yu basoda so babenga biso basoda pourquoi na kati ya lingomba na maema matali boyambi tozokuta basoda? Vous pensez que c'est quoi? Qu'est-ce que Kimbangu azali na mutu? Vous pensez qu'en 1921 il était là pour une église? Bolanda discours ya papa Diangenda. Discours ya mfumu Diangenda kuntima tata Joseph tata tango aza kuluba. Aza olobela pene église ité. Mais il était obligé de se cacher derrière ce paradigme-là religieux parce que les gens n'étaient pas prêts à accepter cette philosophie. Ils étaient tous emprisonnés dans un système. Il y a combo ya tata mon appelle musantu sur le bien ngote bakwamba ote. Alors lui pour s'affirmer
Il était obligé de passer par là. Le syncrétisme, on a l'histoire. La religion, c'est ça là. Le christianisme peut s'affirmer et c'est le judaïsme. Le judaïsme peut s'affirmer et c'est égyptologie. Égypte. Égypte veut dire Égypte, le Bukongo, le Benakongo. La sagesse Congo, c'est la sagesse absolue. Quand on dit la sagesse Congo, vous les tribalistes, vous pensez qu'on parle les Bakongo, les Bantandu, les Bandibu, les Manianga, les Bisingombe et les Bayombe. Non. Wana, eboti, ils allaient ba famille, ou ebimeli na ba clan. Mais si vous partez même, vous les Balouba qui me regardez, vous êtes les Bakongo, vous êtes nos enfants. Vous les Bateke, les Wumbu, vous tous, vous êtes nos enfants, les Bayaka. Même vous, les Bahunde et les Barunde, les Bourrega, vous êtes tous nos enfants. C'est nous, les grands sorciers. Nous sommes le maître de temps et des circonstances. Nous, Anna, c'est ce qu'on appelle les Kimbangu. Le seul mouton, mon Anna partout, à mon Anna, dans le monde entier, mouton légui, azati. Jésus-Christ, au temps dans la Bible, grand maître Jésus, grand maître Isis, grand maître Horus, grand maître Osiris. Bamindele badui, bazu Horus, babimisi ba créer Christou. Ba créer Egrégor wana, ba présenter na mukili, a régné negaga 3 ans. Et puis toyoga etege, à mon ani na Inde, à mon ani na Afrique du Sud, à mon ani aux États-Unis. Asuka na imagination na soki na Capernaum soki ba bantoma petelo na mususu wana matayo Simoni petelo ko Simoni petelo amona na kuna bake na pêche bamoni ye balo bambisi bamoni esili bavani na ndako bamoni abimeli ba alinga buti na likolo balobi tout pouvoir m'a été donné, allez-y prêcher ce qui n'est pas balobi wan tondima masukela kawana mais kimbangu bamona na Congo na Afrique du Sud beta na Égypte kuna na Nord na Maroc abima na Inde abima na Chine abima na Japon abima na Amérique du Nord abima tina ba payer les Esquimaux na glace kuna abima na Brésil abima ona muninga nao betele maboko. Beta maboko, betele maboko. Tata simo wanongene yala ke yala munza ya vimba. Tata simo wanongene yala ke yala munza ya vimba yala ke yala. Papa Simo yala yoya la ke yala monta ya vimba betele lisusu maboko. Bandeko Tata Simone Kimbangu telemi bangunza batelemi bana molimo batelemi balakisi de quoi nous sommes capables. Bino nyonso bovandi awa nkolo Yesu baboma ye petelo baboma ye Simon Etienne baboma ye batu nyonso botanga bakomo na bango wana ba grand na bino wana bomemela biso na Congo babara bango mbeli ekota bango. Mais si vous avez tout Kimbangu, baboma eta, bakanga na prison, baboma eta. Ce qu'on a prison, yemo comme talinga kazane na prison. Parce que, elo esangaki eta bima. Mais esengaki azalawana pour la kisabindele de quoi nous sommes capables.
bandeko mutu abimi kuna daye na ye batie kuna akufi alinga kufa azongi na ndako babengele bana na ye babengele bana na ye alali na ye moko mitandi na ye amibongisi ye moko babomi ete amibongisi na ye abengi mpeve abika mpovele abeti bona aningisi libumu abeti alaki bana na ye ale ngana kei wana muninga na yo bino si bino bokufa ka bokufa bino bokufa ngana lobaki olo kufi otikini yo so bongisa liwana yo boni boko eso so bongisa liwana yo ya bongisi liwana ye ami bongisi bandoko muta sukuli asukuli abongami alatelamba ami bongisi abeti libumu na ye esila kufi na ye ale ba Belgique kana kimutema mabe wana ba yeko zanzoto na force oh faut basala autopsie ba papa d'angenda ba jeune qui était ba kolobanini ba ke ba pasula libumu boye poumon ezate estomac ezate pancréas ezate appareil digestif ezate biloko nyonso ezate eke wapi wana master na ya maloba tikiti lelo to vivre ngo oui ou non bangunzo basalaki na ye tata simoni mbanga kufi na ye akei kintu de tigali batu ba panzani bazo kima André Machua se retrouvé kuna na Gabon Brazzaville Machua kuna mamana makamba ko sakana te bandeko muto tala muto pumba tigali n'espace sima otoko kuna banike na tracteur abimi banike misuni mais à se recomposer quelques heures après wana bamas danaya batango nyonso ava kende baoloba na batuke na okufa lobi na airboy maza bien abela te alobi na batu tango ekoki abengi batu nazokende na airboy rp koki ndenga alobaki mpe akepe atandi pa kufi ne bokoloba nanga kasi bango bazokufa oyo ya biso asekwa or bakomi il est ressuscité d'entre les morts. Mais avant résurrection d'entre les morts, il était mort aussi. Na heure nini na 15 heures. A gangipe kolo Eli. Ale tangu alobi kolo na maboko na yo na zongisi molimo. Oyo azalaki ne kuruze nan, soi-disant nan. Bon, nkolo au place ya zongisi molimo nan. Ba nkolo bakomi combien? Ce que au côté na cosmogonie on comprendre pourquoi le baki bon. Mais après na 15 heures à salinini a koufi et a koufagi te a koufina dai ce qui peut na tango wana ba cercueil ezalaki balinga ba sombele cercueil ce qui peut corbillard mizalela ka corbillard ce qui peut TV ezalaki balinga ba tana annonce na TV yesu adai bongo te avant c'est quoi ça gini après tango asekui balobi asekui katina est-ce que asekui kata batabo moi asekoli wapi c'est-à-dire kuna place bakufa kuna asekoli kuna ba oyo batikalaki na mokili ba initié ba disciple na ye bazalaki na énergie na ye pe vibration na ye pe na capacité à contempler énergie na ye quelques jours après bamoni apparaître bango kaka mutu bamoni et non tous ces galiléens et non Ponce Pilate parce que soki ezali batu nyonso bantoma balinga babima basa boya otala yeyo bobomaki etala yeyo tiens tozolinga ko mystifier eloko kaka pona ko faire valoir yango na miso batu ke yango ndeza suka te oyo eleki nyonso eza kimbangu oboyi sala mokili na ya kimbangu bandeko c'est la plus haute sagesse africaine
ezali dimension mystique plus élevée. Et Tata Simoni a atteindre a komaki esika wana. Babiangie kimbangu. Ba koko ba ye. Koko na yo abande ko benge na mboka. Be bakali solo wana. Tata Simoni kimbangu azalaki elenge azosala wana Kinshasa. Nkoko na ye azoluke na mboka. Batindele maloba liboso yaka. Aboyi na ye. Deuxième fois yaka aboyi. Troisième fois koko lobingala zo lingana kufa yaka na zana makambo koyebisa yo. Asali mutu makasa aboyi na ye. Nde place boka kali solo salaire na ye. Amoni bakomo ke lezo salaire na ye. Babiyoto zo bengo to peso makambo zo boya zela to yungula yo komona. Avant d'arriver boye salaire ali boso, amona salaire mutu akomo ke lezo salaire eyebanite. Akende bo mais yo ya kia de jozo kimbongo nao. Mais na zimbongo te longwa. Déjà kombo na yango muta sino zo kimbongo. Mais na zimbongo te. Allez, moi ya sala autrement ezate. Pas côté raté et côté. Ala bandi wolela nzambe mpo. Siko na sala neni a décidé siko azonga mboka. Kaka muko la décider azonga mboka, akende boye comme par hasard jour yango salaire na ebimi. Ba pesi mbongo. Ale mbongo wana lokola zalika ya mukie asombi nzombo. Mbongo mukie ba pesi asombi nzombo amemela bana. Akomi pena nzela yo bazako bengo zo yoka te ale pesa nzombo wana soda botoli nzombo ya siliki uzo nzombo na ndeni ayo yo de longbawo okona tango wana ba soda ya ba belge babengani nonga yo lokozi nzombo na yo zela soda wana kiazu nzombo alie esili to komi lobi azuna mama desu bena tsena monokobe gwa nzombo bala mamfumba watana munokobe guka ya nzombo batsa pondubwe na munokobe nzombo ulia nzombo abatu nzoka kimbangu tango akomi na mboka na bango kuna koko na ya mwasa lebina banda yako zela yo ngana zokende après aduye akoti na ezamba tango akoti na ezamba libange koi ale mwana telema longola mboko yo na umbu. Version ya Jésus Christ ba papa diangenda mutu bachaka ngoko japo na tango wana soko lobi Yesu te bandimo te bazalaka obligé batiango bongo mizalaka te ke o azoki fungula pa nkolo Yesu te zaki na bongo te soyons logiques moto zong salika munenge yango parce que to bangi trop to bomba ki petro to zala ko bomba po mundele zumu ba mindele so ba yogi yo zoyemba ngote ekubanyanga makanga ngunza ekubanyanga makanga ngunza ekubanyanga makanga ngunza unambekete ngunza onke bangunza tala basala bango boy baza kanga bango na ndenge moka fo. Par exemple buvandi boy msuna ndako na bino elo okate ba belge ba yoka ngunza zalaka bakoti bakangi ka pamba bo tellement ko kangele kaki. Tango ba papa diangenda babandi église kimbangiste il aurait fallu batika ngo bongo baluka mwa biloko ya Yesu bakotisa na kati menase ezalaki makambo mususu bakomaki koloba yango mais ezalaki difficile na temps wana poto comprendre place balinga ba mema batu. Nzela wana obalakisaki ezalaki facilité na congolais à comprendre. Lokola ye moko papa diangenda tanga asalaki mbangiste à comprendre que akumbelaki batu na courant moko boye alobi ezali ema tongi etikali bongo Yerusalemi etongama mais bakimbangiste bazali banda bele elingi koloba nini likambo ya tata Simone Kimbangu cosmogonie bo limité yango n'église te bo limité yango n'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé Simone Kimbangu te bo limité yango na église lumière de Christ au Congo te bo limité yango na église soki mpe valongo te. C'est une civilisation de notre ère
qu'on doit maintenant commencer à se mettre ensemble autour d'une table, travailler, scientifiser la chose pour que écota na cursus universitaire, il y a des étudiants dans la faculté, il y a histoire et sciences politiques de notre pays. C'est-à-dire les étudiants dans le domaine scientifique, il faut batanga kimbangu dans un sens à cosmos. L'univers. Parce que vous avez une université. Tant que vous avez une université, dans la faculté de sciences politiques, avant que la politique mondiale, la théorie, il faut que le kimbangu, c'est quoi kimbangu? Il faut que le mysticisme Congo. Il faut que la bisimbi, ya maza, ya mai, ya zamba. Il faut que la bambasi za zulu. Il faut que les esprits et qu'on fungulo mémoire ou qu'on acquérir auto benga na lopoto illumination. Ou qu'on koma illuminer. Tangu to koma na ba illuminer na bonkulu na biso de place inspiration et yaka. L'illumination et bendaga inspiration. Ndoko ye ko la lolenge boni boni ko lamba libende ko komisa yango eloko songolo pakala. Mais loko la illumination kimbangu nanu to vandisi yango te. Ba mindele ba yibaki illumination kimbangu na forme ya Égypte antique. Ba ke nango ba saleli yango science ba théoriser yango ya ba bimisi religion. Na kati ya religion abrahamique baboti ba commandement. Le brahmanisme epesi bango mibeko. Balobi mibeko wana ba bengi yango code mosaïque ainsi que le code d'Hammurabi. Ba sangisi eboti civilisation le droit. Le droit romano-germanique, ba romain allemand, ba bendi boule, ba yibi maele na biso, ba créer droit et boti civilisation occidentale. Sikoyo bor na biso ba sale lango ba kosi biso ba balolo lango ba zongseli biso na forme ya démocratie, biso to copier ba iboza la bongo. Alors que biso dans le kimbangu, ce n'est pas la démocratie, c'est la théocratie, c'est la royauté, le mysticisme. Oh, ba chaka na nzoto ya moto azala mokonzi. Ba pesi yenkoi, ba pesi yengola, ba pesi yepembe, ba pesi yeliseke, ba pesi, ba telemisie, ba tikie tolo polele, ba kokoliye, ba salima ndenge kimbangu yemoko. Ba pesaki, ba pesie, a kokoli suki, a longoli pantalon, a tikali na liputa. Yende azalaki le roi. Oyo fallait, après indépendance, soga mikou fait la raté, soga tu veux qu'il président de la République nan, Simogimba. Malheureusement, l'affaire a été désorientée. Ba mindele ba yaki ba lobi ba to soki to tiki bango boye. Ils ont problème. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont monté le peuple contre cet homme. Parce que la seule solution, c'est diviser pour mieux régner. Baébé que choki to bundisiye, asari ba miracle. Mutu wemba obete masasi, ezoite. Boutele poison, ezoite. Boubete flèche, ezoite. Boukangi, ezoite. Boutien antono bosude, ezoite. Boukangi ba chaîne akekuna na katanga. Azana bakangi na lutendele. Batu basana prison na Lubumbashi kuna, baé moni ayote abon. Mutongo ton kange. Ndengeni. Suko mutabongo kwa lokange ndengeni. Kangaye na talo soko zambali. Ba monika oyo avec le mysticisme pour l'arrêter, c'est compliqué. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut monter son peuple contre lui. Ils ont pris nos enfants, ba kena bangona ba petit séminaire, ba petit yon, ba même ba papa d'angenda ba zoko ba pe na clan wana séminaire. Ba du bana ba kolisi bangona ba école conventionnelle catholique. Bah bazalaki ko briller bazalaki très intelligent ba di ba batini ba na Rome ba komisi ba bazong seli biso ba sango ale bande ko na biso ba tumu de temps ba na ba sultani to moni kelo ko ngeza ngo mabete seka to sala nini to yamba ale to zui ole bate ya biso makambo balakisaki biso ba memeli biso esclavagisme mental et ba monter biso contre kibonkulu kibokoko na
Bikeko nyonso bolongola boboaka bosala boye. Alors que Kimbangu ya tikalaki na civilisation ya bonzambe. La force suprême est la force suprême terrestre qui se fait chair, qui se manifeste à travers nos rituels. Bah, c'est mes confusions. Dans la spiritualité, chacun a une dimension personnelle. Et ça, il faut aller à objet. Énergie na pe vibration na il faut tiango na kati ya objet. Nde bomoni misu babanda ko sala bikeko. Abengi énergie ya tiango na kati. Mais misu so asana na nzoto. Misu sa bota mi bon. Oyo to komi lelo ezali susu ya église té. Parce que l'église a échoué. Pour ceux que l'église réussissaki, ma belle inga ozala te. Lelo na moni ba pasteur même église réveil ba komi kotanga kumba simo kimbango na ba prédication. Merci. Merci pour la reconnaissance. Mais bosuka na kotanga komo na été. Boluka bo comprendre profondeur ya mutu wana ezalaki nini. Nazo sepela na ba pasteur rebelle o ba komo comprendre dimension ya chose de l'esprit. Mingi ba komo te yango. Nalandi pasteur moka lobi mais la magie eza bonzambe bat balobi abouginzela c'est quel évangile ça? C'est quelle interprétation? C'est écrit où? Nane ebsa bino nyonso komamaka. Souvent on ebsa yo bon yo za pasteur oza bishop oza évangéliste oza apôtre c'est écrit où il faut saler le téléphone portable. Vous pouvez un verset biblique où epesi biso nzela to saler le téléphone. Parce que ceux qui mutasali nécromancie azu par exemple ntsamba a sopina se alobim bino bankulu zame bankulu zeto bankulu allez dodo kolotata boya kosukula makambo allez vous la matone comment ça allez le cache yolobi non c'est diabolique c'est satanique Satan poeza likasu poeza ntsamba poeza mukila soso poeza makolo dendo. Sikoyo, tozui téléphone, bazui zinc, plastique, fer, bazui ba matière première nyonso, eza banini. Na benyo matière ni. Ivanda wapi. N'est-ce pas la nature? Likaso bota wapi. Zinc bota wapi. Mercure bimara wapi. Siko soki nazui likasu olobi nécromancie. Mais moutazui zeng azui ba sangisi abimisi communication na téléphone ozui appareil moko composé ba code pam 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 muto boze sika moko te otiena litoi obandi yoka ye. Ça c'est biblique. Est-ce que c'est biblique? Poni bosa le longas. Siko biso natiki na chombo na ningisika wa mutu na simbi mutu povele na chebo na bengyo na komo na yo na lobi ya mutiku ya kana ndako siko nazo zero sanoki ye pesi ka vaina ndako yoki musiku kana na mbandaka sanoki ko kota ka zo kota na porte na zo zela yo na bengende ni ngasiko wana bolobi kindo metango yo lobi diable satan soko zo sambela na langue na yo akoyoka koloba na langue na yo te. Mais il faut que ça proyama sheke bruku. Sobra na ba broro seke rebe shinderebe. Wana satana moya yoka. Bon, rosobra sondeke wana. Et ça biblique. Tu ne te retrouves pas que yo moko komi ko rendre ou remettre en question document na yo. Vous perdre temps mingi na ko critiquer biso. Bokimi mbangu trop de Genèse Apocalypse bomoni ke bosuki enseignement za lisusuté yaya tigana ebisa yo wana na nzambe moto moko azalia wa bien aimé wana na nzambe azalaka mutu azalaka mukila te yaya bino amen banda bubanda ya amen ma njili tondi awa mbule beti ma etondi batu bazindi banda ko to zindi wapi ba ingénieur bako c'est la biso environnement malamu
topographie étude topographique esalamaki toyebita tango totongaka belge ayebisu alobi awa kotonga te belge aye na science na ya calcul alobi awa mabele oyo batongaka ngo te yo ye utongi na yo ponini science na yo nanu etelemi soko moke te mayele na yo nanu etelemi te conséquence lelo tozindi to tozindi te basi to basi te bibembe to bibembe te sona poli na muna makolo moye zate siko bwana ne bosepeli na moni na demonomi l'église dindi yesu azalaki ntango siko l'église dinda te kasi bosekaka biso te ntango biso tolobaka makambo ozoseka biso bino l'église na bino tango papa na biso papa rigiani na nkamba pemi baseki biso nzamba kufi bongo bino église ye yesu ampeshaki te dinda namoni ba église dindi te ezali ya tempelo ndako na ya sika vraiment parce que komami amibwaka na se nzambe bakotinda yo mpe bondela mai ekota te nzambe nkolo akotinda banje bazipa mai bomoni façon to interpréter les écritures tolobi makambo mabe mpona konuire na baninga lelo ekomokanga mpe biso moko nango biso tolobi toza na mposa konuire te tozokritike na ndenge mabe te batexte wana tondimaka ngo mpe eza ya biso eza ya baafricain mundele bababylonien bayaki kaka bayibi bake kointerprete kuna mbango mais qu'est-ce qu'il faut faire nalobi tozonga kaka na bokoko na parce que na bokoko wana batongaka te même so okende na bavillage bamboka ezalaka mosika mai mpe ezalaka yango soki tala mingi na ntango balobaka toke na mai bana bazwi banzungu bazwi bakiti mai bakotyango mosika mpo bayebika soki eyindi kuna bandako esalaka nini mais biso totongi tout au long ya nyonso wana bafrappe ya tata Simon Kimbangu bafrappe ya bangunza bantumwa bamvoala banzambe bazobeta biso moyen te bandeko tango oyo tozali ezali lisusu temps ya distraction te ezali temps ya fanatisme te. Je lance un message à nos frères qui nous assistent. Olimo wana yango tiboke kokota na libota e santu pona kocha désordre mais boye bakangonga na bino kokoka bakoboma bino ndenge bozo kotaka makambo libota e mabota molimo bakota ka makambo na bango te botikala na soni qui vivra verra tozaka kao libota wana bakobongisa kaka bakoyoka na kaka parce que ngana mona ka bazabe na problème te eza bandoki bino na bakindoki na bino bakongo le bisingombe bino na yebi kinkulu wana na yebi kindoki ya baminde manianga le bayombe ce que vous avez fait à cette famille bientôt on va s'en occuper parce que boyebi ke bana wana soki baza uni Congo mte telema soki libota wana telemi mboke ozana kimia mais vous créez un problème, vous tenez un ndoki, vous avez un verre blanc, vous avez défilé, on kembo, vous avez un grand sorcier. Rôle na bangwe zali ko kendo ko mwangisa misala tata Simon Kimbao. Aba voisa tata Simon ntima mieti zagama yala ge yala ah. Yango bandoki nyoso ma mission na loba ini. Opération lola ndoki pembe na nkolo. Bandoki bozo kende ko bundisa tata Simon Kiangani bozo bundisa bandeko na bango na 26 bana wana libota tata tiki bango likambo leoko baboti bana na bango yondoki oke ko bundisa famille ya batu alo lingite babongo lingite bazana kimia bandeko famille wana ba tala moni nkamba wana nde balo ba Yerusalem to tonga ngo pe Yerusalem solo
ba aéroport biloko beleko tongama eza siège na biso eza kimbangisi tete eza ya Congo fanatisme nde mte kosa biso ezali siège ya Congo likambo ekobonga bandeko bato nyonso bakokanga bango ezala mokolo moko kala mingi tawa kala tawa bokomona kaka na nkamba kuna basoda bakekanga pena bato yo bima na nkamba bimisi yo bima bino botia dezo na famille ya bato yo bima nani so atikali kangai bakangi bango kangi bango ale bako imposer famille wana bovanda bosolola bojonga na mvila bosala nzonzi ya clan na bino utabana ya tata kulutu tata nzambe mpungutu lendo epi bana ya tata de alungana le Christ empi bana pia tata mfuma longo de angenda kuntima usangisi bana no sa tata misatu bazala leloko bo ekolo bo liloba mo lingomba bo makamna lobi awa soki bofinga nga soki salo mtema pasi etalio sina lobi tozana posa unité tozana posa division te soki bomoni biso tozoyema nzembo ya onkembo bosilika te bino boza boyembaka mpe banzembo na bino nzembo eza su ya mutu te awa kimbangu yalaka yala munzaya vimba au contraire fo bosepelaka bikolo nyonso ezokumisa kimbangu dans le monde fo bozala fier ke nzembo ya tata Simon Kimbangu ezoyemba na mokili mo potango na ye ekoki il faut vibrer yango tango bikolo nyonso ezoyemba ye tozokumisa ye botelemelaka bikolo wana te po alobaki yango akosangisa mabota nyonso balobaka na biso awa papa zali rond point Choral moko yembaka awa papa zali rond point et rond point te Carrefour Kimbangu na makambo na ye amizalisi po ete mboka edzwa illumination mboka edzwa bonsomi pe mboka ebikisama yango soki boyoki le prochain président bimeli na Congo ne vous inquiétez pas renouvellement des cycles Josalam les Congo ont fait introduire Mindel n'est-ce pas Mukongo mutu akoti sagi muzungu ba Minder segeli babe ekotelaki na Congo alors ba Congo pe boya ko silisa bakamna bino bobandaki si le prochain président c'est un Congo ne vous étonnez pas je parle du prochain je ne parle pas de la transition Togo pesa ngo n'importe qui le prochain c'est un Congo il aura pour responsabilité de réparer l'erreur akoki pour aux aéroports Anjila comme c'est un aéroport Simon Kimbangu te parce que Njil azanega chef coutumier azanan mwilo te anzambe te baninga bazan aéroport na bango yoka Charles de Gaulle Zaventem San Francisco Komba mutu aéroport John Kennedy New York beaucoup biso aéroport fallait za komba tata Simon Kimbangu te soki mutu akiti olozo baka bienvenue à l'aéroport international de Njili non bienvenue à l'aéroport international Simon Kimbangu betolongoli Simon pesel Simoni chona mpanzi bienvenue à l'aéroport international Mfumu Kimbangu vous communez au place nini au gare centrale les élorota vous pensez ngo kombo gare qui sur lequel
Parce que mabelo eza banani ya batata wana le bakongo bango bakolo banda Congo Central tina mbanga na kuna. Mabele na bango. Bo reconnaître bango te. Mutafuta mbongo indépendance bango te. Batu balowela biso avion to kende Belgique table ronde bango te. Siko 1921 na 2021 et kokisaki 100 ans. To fêta yango hein? Mais est-ce que ça l'a fait président Lobi journée ya prophète Simo Kimbangu na conscience africaine. Donc le lieu sa journée ya bantu nyonso. Ya bangunza nyonso. Totika division. Totika haine, totika jalousie. Bana molimo, tocha boli. Bolingondezi pakamabe. Bolinga rate soki muninga na bino moka kwei na libulu, bino nyonso bondo timola susu libulu akoya bien. Te. Muninga soka kwei na libulu, bubwakela esinga, bubimisa na libulu wana. Oye kwela ka moto, ekwela ke bolete, ekwela kagaga. Mokili tour à tour. Lelo ya yo lobia. Ah oui. Faut être sage. Faut être sage. Bozo mon attaque mokili les eaux vibrer différemment. Ceux qui vont observer la nature, bozo mon attaque mokili les eaux qui n'engagent mususu. Na sphère ya molimo. Il y a autre chose qui s'opère dans l'au-delà. Mon pepe moko souffler na mboka. Même biso na lingomba, il faut bozala na attitude ya méditation, ya concentration pe ya prière. Okomona soki bozo matangomba boko man objectif na bino, diable ya ko ma distraction. Pour nous pepe moko yé pour distraire bino. Alors so boza ba faible d'esprit, bo se l'était emporté dans mon pepe wana, nzoka likambo zo sa nini, ezoya. De place beaucoup fait la rabatu, de place ba yiba rabino batu. Makambo zo le kana plateau de bateke ba mobondo bozo kangote. Bana wana bazo bo mobatu pona ni. Qui est derrière ça? Grana senga ki ba chef coutumier ba teke ba sangana ba sala clan ba sangana ba saka ba sala rituel pour ça bo sala rituel te ba te makila wana tangana no sukulango bo sutu kal plateau de ba teke koti sa cheresse ba tono sa ba kofi kuna ba nzete ba ndobota biloko ba ndobota sumala mute so bo sakanite so bo sanganite bo sakanika bo sali ba je makambo yokota kuna il faut ba sangana ba sala makambo na bango ya bokoko na bango. Mbote na biso. Est-ce que vous êtes prêts? Vous murmurez pour nous. Si on dit que vous êtes prêts, il y a un demi pour après. Tolobi mingi. Totei mai tokoki koteya tosakoli mai tokoki kosakola lelo tozolendisa mai tokoki kolendisa waza na mato ya koyoka oyo aza na motema kobomba oyo alingi mpe kosalela qui vivra. Merci. Tokotonda yango na kombo na ye Nzambe Papa Molio Mosantu.
tokomi na tango tofutaka badimi na biso. Say